Télévision, bisika wapi bozwaka basango oyo ya malonga, basango oyo ya sika, pourquoi pas actualité politique, sociale mpe économique ya mboka na biso, République démocratique du Congo. Très heureux de vous retrouver encore sur notre tranche analyse habituelle epai toyebisa bino bafraîche information ndenge ezobima na mboka na biso, République démocratique du Congo. Comme vous le savez, depuis le 16 avril, parquet ezali koluka ndeko na biso, ministre ya enseignement primaire, secondaire et technique, na nkombo ya Willy Bakonga. Boyebi mwa procès ute koleka awa, procès ya oyo tobengaki procès ya gratuité de l'enseignement, bipai wapi le secrétaire général ya enseignement na adjoint na ye bakangamaki pour détournement de fonds oyo ezalaki alloué na oyo etali makambo ya gratuité de l'enseignement. Mpe ministre Willy Bakonga, apparemment bato ebele balobaki: comment se fait-il ndeko ministre oyo azodirige secteur wana, oyo aza na portefeuille wana, secrétaire général bakanga ye, ndeko ya finance bakanga ye, mais ndeko ministre bainquiétaki ye te? Mais information yango oyo ekoti kobima sikoyo na minute oyo, Agence France Presse awuti koloba yango: ndeko Willy Bakonga, depuis le 16, azali komonana te. Il était comme porté disparu. Bazali koluka ye, parquet ezali koluka ye. Nzoka ndeko azalaki déjà na Brazzaville, azoluka nzela ndenge nini amata na mikili ya Poto. Na boye, lobi na pokwa na 20 heures, azali komata déjà, azali na kati ya avion Air France mpona partance vers la France. Azali na Brazzaville mpona komata vers la France, nde bisika wapi bakwili ye na baservice ya sécurité ya mboka Brazzaville, bazwi ye. Sikoyo monsieur Willy Bakonga aza ya kokangama na minute oyo, mpe Kinshasa asengi extradition na ye, alongwa mpona mboka Brazzaville, aya na mboka Kinshasa. Le ministre sortant de l'enseignement de la République démocratique du Congo a été arrêté mardi soir à Brazzaville à la demande de Kinshasa, qui l'accuse de détournement de fonds, a appris mercredi la source policière. Donc, qu'est-ce qui s'est passé? Ndeko ministre Willy Bakonga, ancien ministre ya enseignement primaire, secondaire et technique, azalaki en pleine procédure mpona vol, mpo akende na mboka France, certainement akima, amisoustraire na justice, ndenge déjà dossier na ye ezalaki wana, makambo ebele ezalaki déjà, culpabilité na ye ezalaki presque déjà établi, parce que baenquête esalemaki na makambo oyo ya gratuité de l'enseignement. Oyebi, Banque mondiale, depuis quelques mois, akati financement à hauteur ya 100 millions de dollars. Pourquoi? Parce que corruption ezalaki na kati. Bato ebele mpe basekaki président de la République, olobaki te gratuité de l'enseignement ezalaki moko ya biloko ya motuya oyo programme ya chef de l'État atielaki yango mpenza mwa mokolo. To koloba ete gratuité de l'enseignement, gratuité de l'enseignement, soki baprogramme ezalaki ebele na kati ya mandat ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, mais gratuité de l'enseignement, yango nde ezalaki vraiment programme phare na ye, gratuité de l'enseignement. Mais komona ete bandeko oyo basali mwa mafia na bango na baécole fictif, na kofuta baenseignant mabe, na kozwaka mbongo oyo ya baenseignant, koloba kotiaka baenseignant fictif, kotiaka bato oyo baza na kati ya ministère bapersone fictive, ezalaki te mbongo ebele ezalaki kokende epa bato bazalaka te, to mpe baekole ezalaka te, ke kofinancer baekole oyo ezalaki. Sikoyo esalaki ke te bato oyo bazosala mosala bazomi retrouver vraiment bien te. Mbongo oyo, par exemple, soki ezalaki 100 millions ezoya, sur les 100 millions, il y avait 100 000 enseignants. Bango soki bakomisi 300 000 enseignants, donc masse ya bato oyo bazalaki fictive bazalaki ebele koleka bato oyo baza réellement des personnes physiques mpe bato oyo bazosala mosala, ce qui a fait que mbongo oyo bazali kopesa baenseignant ezali su mbongo ya malonga te. Ndenge balakaki mpe bakomatisa bango basalaire, ezosimba te. Pourquoi? Parce que masse oyo ya kofuta ekomaki ebele par rapport ya mbongo ezalaki prévu mpona enveloppe ezalaki prévu mpona kofinancer programme wana ya 100 jours, ce qui a fait que baaudit esalema, baenquête esalema, et à la fin des comptes baye kocomprendre ke bandeko oyo mpenza motema mabe eleki bango, parce que ozala ministre ya sport na ntango ya Joseph Kabila Kabange, sénateur à vie, okomi ministre lisusu ya enseignement primaire, secondaire et technique, mais oza lisusu na école monene, oza préfet ya école de Sévigné. Oyebi Sévigné awa eza na école. Oyo basalelaka, basalelaka mwa bafier, disons comme ça, baécole privée oyo bazosala, baotutela yango batolo. Nga naza promoteur, naza promoteur. Oza na baécole ebele, mais au-delà de ça, balembaka kaka mbongo te, bayekoli besu mbongo. Je n'arrive pas à comprendre les Congolais, ça vraiment. Eloko ata Boketshu wa Yambo, c'est quel peuple? Ezalaka kaka nini? Bolembaka mbongo te, bolembaka mbongo te. Na mituna question: avec tout l'argent que vous gagnez na baministère, bacope bozozwa kuna, mais il fallait encore prendre, il fallait encore toucher na mbongo kwa mwa solde ya moke wana oyo baenseignant bazwaka wana, 300 000 francs. Sikoyo yo ozwi sikoyo 300 000 francs na oyo enseignant, ata bamatisa ye na salaire ne na $300, lolenge elongo bandaki, esengelaki azala ata na mwa $300, ezala ata mwa 600 000 francs, atangisa bana, atangisa na motema kokita, koyebaki aza na makoki ya kofuta ndako, aza na makoki ya kolesa bana na ye, aza na makoki mpe ya kotangisa bana na ye décemment. Yo mwa $300 wana, yo olingi azwa yango te. Yo olingi na likolo ya $10 000 ozwaka wana, babakiselo esusu mbongo na bango lisusu. Ah, vraiment, nde yango na mituna question si réellement bapoliticien ya mboka oyo balobaka "Je parle au nom du peuple, moi je représente le peuple", soki baza mpenza digne ya koreprésente population yango, soki mpenza baza digne ya kolobaka te "Je suis un mandataire du peuple, je suis un élu du peuple". Oza député, oza ministre, est-ce que réellement ozotravailler pour le bien de la population, ou bien population eza poche na yo, population eza libumu na yo? Nazotangela bino parce que je me suis fait les devoirs ya kotangela bino boye baarticle nyonso oyo. Quand il y a une information, natangela bino de façon que bozwa mwa idée par rapport ya makambo nazoloba. Eza article ya Agence France Presse, nazorelayer yango mpe kopesa bino parce que c'est une information vraie qui vient d'être donnée d'ici mpe il y a 9 minutes, nde baleti kobima des sources policières, babimisi yango. Mais en attendant que toluka moto à qui les droits, avec qui nous allons parler, natangela bino nano in extenso qu'est-ce qui est dit na kati na article oyo. Le ministre sortant de l'enseignement de la République démocratique du Congo a été arrêté mardi soir à Brazzaville à la demande de Kinshasa, qui l'accuse de détournement de fonds, a appris mercredi l'agence France Presse des sources policières. Willy Bakonga, ancien ministre de l'enseignement de la RDC, a été débarqué mardi soir d'un vol d'Air France en partance pour Paris à la demande de Kinshasa, qui sollicite l'extradition, a déclaré l'agence France Presse, cette source policière, sous couvert d'anonymat. M. Bakonga était recherché par les parquets depuis le 16 avril dans le cadre d'une affaire de détournement de fonds. L'ancien ministre des Sports sous le régime de l'ex-président Joseph Kabila, Willy Bakonga, occupait depuis août 2019 le portefeuille de l'enseignement primaire, secondaire et technique de la République démocratique du Congo dans l'équipe gouvernementale démissionnaire du président Félix Tshisekedi. Il est détenu maintenant, présentement, dans les locaux de la centrale d'intelligence et de la documentation, l'ex-direction générale de la surveillance du territoire, DGST, a ajouté la même source sans plus de commentaires. En RDC, le directeur des services de paie des enseignants et le secrétaire général du ministère de l'enseignement primaire et secondaire ont été condamnés le 25 mars à 20 ans de prison pour détournement de fonds. La gratuité de l'enseignement primaire est une des mesures phares du président Tshisekedi, au pouvoir depuis janvier 2009. La Banque mondiale a suspendu en février le financement de 100 millions de dollars en faveur de la gratuité de l'enseignement à raison d'une affaire de corruption. Deux responsables de l'enseignement public ont été condamnés fin mars à 20 ans de prison. L'arrestation de M. Willy Bakonga intervient moins d'une semaine après la visite du président Tshisekedi à Brazzaville, où il a assisté le 16 avril à l'investiture de son homologue Denis Sassou Nguesso, qui entame un quatrième mandat. Alors c'est là, c'est vraiment quelque chose à souligner. Entre Brazzaville et Kinshasa règne un climat de confiance mutuelle, avait alors déclaré le président Tshisekedi. Par le passé, a réclamé en vain l'extradition. Kinshasa a réclamé en vain l'extradition du général Mounene, un des dignitaires du régime de Mobutu de 1965 à 1997. Et c'est au Congo-Brazzaville qu'un chef rebelle Oudjani de la province d'Équateur, nord-est de la RDC, a trouvé la mort en 2010 et n'avait pu être extradé après son arrestation. Ok. Donc ce sont quand même les cas pour la diplomatie na RDC pe ezo évoluer. Comment on a été ndeko bakangi mingi mingi, toza komona makambo yango. Moto asali likambo awa, il suffit kaka ete ata azwa mwa boîte moko boye ya katimini na butu kaka cu akanisa komi na kota Brazzaville, esili, moto akanga lisusu aza te. Donc, mais lelo tomoni kete makambo évolue. Brazzaville eza lisusu, toloba lisusu ndenge nini, eza lisusu lieu d'asile te mpona bato bazokommettre baforfait na République démocratique du Congo. Donc soki okimi na ozwi bwatu, okomi na Brazzaville, mais jour olingi olonga Brazzaville, so bazwi yo, bakweli yo, omukama te, ozongi awa. Vraiment, état de droit toluka koluka yango oyo. Il n'y a plus de justice, simplement pour les faibles. Eza te ke oyo ndenge frère Patrice ayemba, soki motu mwa mwana moke ayiba, obenga voleur, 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 mais soki mokonzi ayibi, baloba o détournement, détournement. Sikoyo détournement yango ekomi kokemema bato na Makala. Nzela malamu mpenza, coup de chapeau na mosala oyo justice na biso mpe diplomatie congolaise ezosala. Tomona clair na makambo oyo mpo bana na biso kokende kelasi ya ofele ezopermettre papa aépargne mwa mbongo. Mwa mbongo wana, ata soki te ekomi nanu parfait te, mais mbongo ya moke wana oyo motu ne mosusu aza na makoki ya balonga te ya kotangisa motu na balupio, na badesevigne, na baekole ya minene minene ya baprivé, akoki kolobaki te: mbongo oyo boye, nafuta mwa mwana ata transport, nasombela ye mwa uniforme, nasombela ye kaye, kende kotanga ya ofele na l'État. Comme ça mwa 300 000 francs oyo nga nazozwa oyo boye epermettre ata nafuta ndako. Oyebi, ndako na Kinshasa ekomi cher. Kozwa mwa ndako ya deux chambres salon, soki ozwi na mwa bafaubourg kuna, il faut ozala mwa na ba 100 $ komata. So olingi ozwa mwa bakote wana de deux chambres salon, il faut ozwa ba 500 komati. So olingi okende Gombe kutu e na parlo kokotumba mutu. Donc soki omoni moto azovanda na Gombe, il faut aza na revenu moko ya mwa maloba po sinon esimba te. So omoni moto afutaki 500 000 po avanda na Gombe, e yebaki ata azoyiba. IGF ekokwela yo kala te. Tokoyeba place nini kozwaka mbongo wana mpo ofuta service na ba 500 $ pendant que salaire no eza 1 million de francs congolais, esali 500 $. Donc état de droit yango wana tolukaki yango, yango wana epekisa motu koyiba, esalaki te bafuti yo mbongo na yo, ovivre na salaire no na baprime na yo de la place kete obanda koyiba mbongo ya l'État. Bamisusu balelaka mpo yo otongaka baimmeuble, tobengaka o boss, tobengaka o mopao, tobengaka o mopreso, mpo ozoyiba mbongo na biso moko. Donc, c'était un peu ça, l'analyse de ces jours. Si vous avez aimé, dites merci à la grande équipe de Vision Plus Télévision, oyo moto arécolter biso information, alerte, information de façon était topé ça. Coup de chapeau à la grande équipe. Merci à notre productrice, le number one, Bella Dinganga, la patronne, mwasi ya mwindu, ya boye bazwi wapi, à partir de Londres. Merci na bato nyonso basoutenaka biso, bao balingaka biso, baoyo basoutenaka biso na mabondeli, na baconseil. Merci na bino nyonso, motema mpenza na boza wana. Merci mpe na baoyo mosusu mpe bapesaka biso mpe baremarque mpo to améliorer façon na biso kosala mosala. Merci à vous, je vous aime vraiment. Moi, j'aime les remarques parce que permettre biso to améliorer mosala oyo, to servir bino de manière efficiente. Merci à tous qui nous suivent. Si vous avez aimé cette émission, likez, partagez cette émission et pourquoi pas abonnez-vous sur votre chaîne Vision Plus Télévision pour rester connecté à la source d'information, vous recevoir l'information vraie et en temps réel. Merci à vous et prenez soin de vous car chaque jour est une vie. À tout de suite dans une autre tranche. Bye.